Congo Promo TV, votre chaîne multimédia sur YouTube. Restez branchés. Merci, merci beaucoup na fidélité pe na confiance oyo bozo continuer kopesa biso. Merci beaucoup na bino nyonso bozo tikala toujours rester branché na www.congopromotv.net oyo ezo apporter bino ba information oyo bino boa nango besoin. Si tozo yambela bino ba artiste na bino, ezo sala promotion ba star na bino, si tozo pesa bino ba information nyonso oyo bino bozala nango posa. Na profiter na occasion oyo napesa merci ebele na Raf Ngindu na kata Boston, napesi yo mbote ebele, napesi yo merci, merci, merci ebele. Lelo naza na artiste na bino bolingaka mingi, artiste et comédien oyo aza Peter Kilishi. Bato nyonso boyebi artiste star na bino, asepelisa bino, oyo asalaka esengo na bino. Lelo tozani ensemble na plateau, tolobela mpona nini alimu oyo azomonana te na banzonzi. Bafano bobengaki, azomonana te, alimwa, asala boye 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 boye, ezoyokana te. Lelo ensemble na Peter Kilish tokoyeba, tokozwa temps, hein. Bozala toujours branché, vous ne serez pas dessus. René Kabasele, restez toujours branché, vous ne serez pas dessus. Sans plus tarder, Peter Kilish, enfin lelo tozwi yo. Boni? Tranquille et puis à l'aise. Vraiment tranquille et puis à l'aise. Okenda api? Bana Poto baotalo, badadi wangi na Paris, barené Kabasele na Bruxelles, baleli babi international, lukela biso na Peter, toyeba Peter akenda wapi. Non, international, ba famille autour, ba fan oyo ya Peter Kilish, 48 heures. Autrement dit, le porte-bonheur. Donc naza tranquille et puis à l'aise, naza kaka. Mais ba plein plein eza nango ya balanda na bango kaka. Naoki eloko moko olobi wana, porte bonheur. Peter, lobela biso na parcours na avant tokóma na porte bonheur. Parcours ya Peter eza juste artiste, mais afana na monde art, changer de zamba. Donc kabi de zamba eu sou angolano, donc todos d'Angola eu vou chamar o donc oyo ya bino master Peter aza mpe parmi bato baza na bazamba wana. Donc tobundana bundanaka mpona luka vie dada, ocomprendre. Donc mais art tembe eza pension, yango esalaka kaka non tokota na monde wana. Nazalaki epai ya Rémi Kilola, le grand producteur que je salue en passant. Wana père nanga mpe amoto amisanga moto ya liboso depuis lelo mpe oma o cameraman neti bacameraman bafandi boye, bazwa mpe image neti Charlie Kanga, bacameraman wana ba Ezai wana, Ezai moto afilmanga wana na RK na groupe ya Rémi Kilola. Après wana nafandi Palin, brr, Lisboy, Lisboy ti banzonzingi. Donc parcours nanga vraiment wana. Donc nabetaka des parcours kobanda na RK pa Rémi Kilola, le grand producteur, na Lisboy epai ya président Ladi Esobi. Donc Rémi Kilola azwaki oyo kaka boye na kati ya palais ou bien ndenge nini? Ezali na groupe moko boye, ndenge toyoka bamisusu balobaka na bakarte ya baéglise, na baquartier bandaki koévolue. Après Rémi Kilola, yo odécouvrir yo ou bien to bandaki mamo théâtre epa Rémi Kilola? Non, na banda théâtre mamo epai Rémi Kilola te. Na banda vraiment koœuvrer nanu na église, na néo apostolique. Nazalaka parmi bafrère ya néo apostolique. Tosala nini, production moko na kini kese, eza fief na nga na Kingasani. Bana Kingasani tout oyo baza na Poto partout, bolanda nga. Donc nga vraiment mabele na nga Kingasani, route Mokali, Indépendance, kini kese, donc référence. Donc côté mpe wana bimela yango wana babeti sinda na Allemagne, bayebi déjà ke non, mwasi afulwaka bongo. Totina lobi boye, beti sinda, yebi ke non, wana grand frère propre. Donc master na ye elodi la maintenance, bayebi. Donc na église, na néo apostolique, esika na bana théâtre, eza juste na groupe moko kaka na kati ya église oyo nakendeki koprester. Tobandi barépétition, barépétition, nakimi nanga, nakimi barépétition. Sikoyo jour ya production, baye kolukanga. Donc première prestation ezalaka devant na Kinikesi wana, hôtel touristique Kinikesi. Bana Ngasa nyonso bayebi yango na Kinikesi. Na mpe donc nga moto ya liboso na apparaîtra na scène. Donc verbe je suis, donc aloba autrement dit le porte bonheur. Depuis obandi théâtre ti lelo, ekosala combien de temps? Ça date, hein? Ça date vraiment. Naza na 12 ans de carrière ya monde artistique, nde na monde ya théâtre. Na Rémi botravaille combien de temps, kolongwa no epa Rémi ti oyo epa Phénomène Esobe? Non, chez Rémi Kilola, j'ai pas vraiment traîné. Première participation na ngai, najouaka rôle ya docteur, na joué docteur. Donc ntango kaka esali mwa confusion, donc pièce elandaki, fana joué principal. Bato nakuta neti Diane Mascotte, Diana, bapeti na nga Mimi. Donc petit na nga, c'est qui encore, Nzube. Donc na Mpio, Mpio moto amemanga kuna. Donc ntango balingi na joué principal, bato ma mais ndenge nini, comment se fait-il moto aye kaka lelo a joué principal? Bour biso tokende na Mpio, tokocréer Liziba Mpio, mais ça pas aussi marché. Nafana nanga na palin mbala moko Lisboy. Avant Lisboy, bocréer eloko moko boye, oyebi ke outa osala mpe groupe ntango olongwaki epa Phénomène, mais esimbi mpe kaka te. Donc yo oza na, ozomona te ke oza no na makila ya kozala leader te, ozobonga kaka kozala kaka na nsima bato, ozomona yango te? Non, Dada, tu vois, dans la vie, il faut laisser le temps au temps. Par rapport à quoi? Dieu que nous je créé groupe moko boye, après simité kosimba te, c'est trop dur. Mais omoni monde, tozalaka boye, tozala monde, tozala na deux monde: toza na monde visible na monde invisible. Moni na visibilité soza makasi, na invisibilité soza makasi te. Ozo comprendre? Bato baza makasi na invisibilité, baoba kokeleli yo. Donc na sens wana, ozo comprendre? Donc nalongi mpa Remi Kilola, naye kosala, nasala groupe te, tosalaki na bamaster oyo balongwaki na kuta bango. Tellement ezalaki apesa ya Liziba Mpio, alingaka na jouer principal, mais bamasa mosusu bamoni kaka rien. Omoni étoile, baforsa yango te. Ezalaka likambo étoile, bafana basanti kaka no jo oyo batango déjà soki abimi ya mystique mpo bango bacha bandondo nyonso tu simeon mosundondo. Donc menga couple me vana nini. Merci, merci Peter. Tozo continuer. Peter, biso na parcours na yo epa Phénomène Esobeti lelo. Ah mais non, celui-là, c'est vraiment mon père artistique. So nakomi Peter oyo lelo célèbre, bamasa mosusu bakolanda na baYouTube, na baWhatsApp, partout partout na monde. Teme eza ya internet na émission na yo mpo oza international, bakocomprendre que non, Phénomène nga na fana moto amenga epa Phénomène eza, comment dirais-je, bon, pour être simple et puis clair, copine ya master na ngai moko, Jean-Louis Boyengo, Chantal Ngelingeli. Mais elle, aujourd'hui, elle ne fait plus partie à groupe Lisway Fondation, hein, azo évoluer ailleurs. Il s'est fait que ye moto amemanga to masa nete na fana nga na pale masa yebisenge non, toza boye, fa tokende pas Phénomène, ake pas Phénomène, prestation temps normal wana pa Les Boy wana bandi basali ami ennemi elongwe tout se pe esi banga bakotaki na 1 plus 1 plus 3, nazwa rôle ya inspecteur. Donc ya kosamba eza ta koloba eza te. Bato tu balanda mosusu baza na Kini, bakomi na bapoto lelo, bakoyeba me bana Kini mosusu bayebaki non, ça vraiment accroché. Bon, banda na nde nabandaki toévolue, toévolue ti eyosalaka na mana mai mwa mobulu ebetamaka, toke tosala troupe moko boye. Tozokoma kuna, Peter Malembe, bando omemaka mbango boye nde nini? Nayebi ke tokokóma kuna, bato nyonso baza motema pio, bazozela, bayebi ke tokokóma wana. L'international Dada, tala kaka Dada international ya ngani ya mama top, hein? Donc mwana mama top, bayeba te mwana mama top. Et puis tobeteli nzonzingi moko, babeteli fort. Ote ama na nzonzingi. Non, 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 Peter, awa oza na plateau na ngai, awa oza na plateau na ngai, orépondre na baquestion oyo bana poto, bana Angola, bana partout bocomprendre kaka nde ezala. Bato ya théâtre bazalaka boye. Abeta fort. Oza na plateau na ngai, ngai na opose oyo baquestion, orépondre kaka na baquestion ngai na opose. Ça va, merci beaucoup. On continue avec l'ambiance. Na profité na pesa mbote ya José. José de Londres, babi ya Charlie Malula. Hein? José de Londres ya Charlie Malula. Charlie Malula na ozelaka biloko na ndenge tosolola inga na yo. Charlie Malula. Charlie Malula. Charlie Malula ya London City, Statue de la Liberté, Sida Bilele. Donc wana ya kati tozali mpe na ba Lisboy, hein? Na Lisboy osala ba combien de pièces? Te, na beta. Film nini emarka o na kati ya Lisboy oyo ebimisa o Peter? Bampaka Lingomba. Ojua nani? Nazwaka jomo, azalaka moto akisi, namesaka bambwa mabele. Donc pièce wana, hein? Impulsanga, mais ti lelo na se maîtriser na monde artistique eza grâce à masa na nga Samba. Obise na koti Lisboa, esamba gaz ya ndenge wana, otamba na Samba na nzela ya kosamba, eza ta koloba eza te. Ayebisinga mpe abi: "Yaya, omoni monde na biso ezalaka malembe malembe, au fur et à mesure." Donc mpe mutu alatianga costume artistique ki mpona azala artiste lelo, naloba artiste non du sang, eza Samba na baconseil. Donc wana pire motu na ngai Samba ali yo yango wana. C'est bon, Samba ali biso mpe toprofite, topesa yo mbote. Peter, depuis otiki makambo ya théâtre, bon, okoti na nzonzing, ça fait combien de temps depuis ozo évoluer na kati ya nzonzing? Ça fait un temps, hein? Ça fait vraiment un temps, hein? Peut-être année, 2, 3, 4 ans, 5 ans. Mais na remerciera mingi Yandi Wan. Yandi Wan, tu vois, na monde nzonzingi. Yandi Wan, et puis de Londres, place tobetaka na Yolande Étoile na pièce moko ni Ekimelo. Wa de Londres na menga pas major. Donc mais mutu penza impulsion na monde nzonzingi za Yandi Wan. On a remerciera mingi, donc c'est vraiment un frère mpangi, donc ya osamba ezata koloba eza te. Peter, osala groupe no, un moment donné tomona bino bolongo epa papa na bino Esobe, yo na Oxygène na confrère na bozali mo ebele. Bolongwe, osali groupe. Après un moment donné tomoni bino bokabwani, toyomona esu Peter asali ya ye, mais bolekaka na télé mpe bolobaka, bato mpe batalaki, bayokaki bino nde bolobaki. Boye kopanzana, yo na Oxygène osali groupe na yo. Lelo Peter, bato bazomona lisusu ozongi so epa Phénomène. Explique no bato wana bacomprendre juste eza nini. Non, premièrement, non, on répondre pour le Phénomène. Tu vois, troupe Lisboa Fondation, eza ndako na nga, c'est ma maison. Et mpenza peut-être que non, esiko mpe bato bazwi chance ya kodécouvrir baqualité artistique na ngai en tant que, hein, acteur. Avec l'ami Oxygène, bon, c'est un frère, c'est un ami que j'aime bien, il est talentueux, hein, abetaka vraiment. Bon, mais eza mwa baincompréhension moko boye, comment dirais-je, bon. Peut-être nakoyeze bato mosusu, nakoleze bato mosusu, eza mpo ma cupidité. Cupidité, ça pas tenir nga vraiment na monde ya art. Natala l'art te, hein, natala considération puis valeur, considération na valeur. Dada, omoni émission osala lelo, omoni na chaîne ozoleka. Congo Promo TV. Congo Promo TV, que je salue en passant. Raf Ngindu. Le DG, PDG to DG. Boss. Boss, boss, c'est Raf Ngindu ya yo yango wana. Congo Media Mikili, eh? Congo Promo. Congo Promo Mikili. Congo Promo TV. Congo Promo TV. Merci. Les boss, Raf. Hein? Talaka, c'est une innovation bouillée, tranquille et puis à l'aise. Donc, ni tete cupidité na uti koloba wa et pas ndeko na ngai, on lui entre ensemble et puis eza pour maketo. Mais vu que non, naza makela Lisboy, na fa na créer groupe, na groupe oyebi kani ezalaka kaka okobundela bato mosusu, mais moto mosusu obundela mosusu, moto yango alingi ne yo te, okosala tu mpo na ye. Yo na confrère na yo nani, Oxygène, bolongwe epa Phénomène, bobosaniki aza président na bino oyo afula bino. Biso nyonso soki toyeba bino, mokili so oyeba bino, eza grâce à Phénomène. Toboyi te koza na baparcours no mosusu osalaka. Boloba trop, boloba trop. Enfin boye kokabwana, bosali pas même ata 2 ans, bato kutu bakanisa ye bokokende so eti wapi. Boye okabwana, eloko nini esalaka bolongo epa Phénomène? Eloko nini mpe esaliki okabwana lisusu na Oxygène? Non, chez Phénomène, c'est mon père que je respecte beaucoup, même bato tout bananga libanda mikili ya Congo, aza père na ngai, na bapère artistique na ngai. Ye moto asala nga nazala oyo naza lelo, Peter Kilishi, hein? Le porte-bonheur, autrement dit 48 heures. Donc eza nini, tokenda nzonzingi moko ya Didenta, l'un des producteurs bato tu bayebi. Tokendaka nzonzingi na ye, prese aya amona biso mpe na bato tu oyo bofanda wana. Totikala tozalaka ngai, Henri, Jacques, Oxygène, Omé, Nora, Beloni, qui encore, Petit Michaud, Marthe, mpo Didien aza papa leka Marthe propre. Tozalaka neuf. So ntango kaka babenga na yo découvrir vérité yango nde sikoyo babenga Beloni na phone. Bozala mpo toza nzonzi mo toza boye, Spiegel aye po filme, tobengi Spiegel. Spiegel aye kaka boye, akota kaka boye, so akuta solo esekisaka. Donc wana sikoyo babagage to boye, totourne, totika kaka na tableau moko oyo baachevaki ngai. Il faut basala ba solution kaka mpo makili ebima. Tofanda boye, ngai nafanda, ngai nafanda, Jacques, Henri, babagage na biso totika, nga gondo convexe na se na body brut. Phénomène akoti: "Oh oncle, bonsoir." Pas bien oncle, par rapport ya Soleil Wanga, Panthère Noire, que je salue en passant. Celui-là, c'est mon neveu. Blaise Wanga, Popol Mukelenge, hein, on n'a pas baneveu nanga. Ça, c'est pas pour me faire vanter, hein, baneveu nanga vraiment. Donc on va dire que non, des blaisons sort une émission, même Soleil Wanga, oncle, c'est normal. Donc tant oncle, bonsoir, bonsoir mon président Jacques Ndeni, bien Henri Ndeni, bien, oui, ça va. Directeur akoti, Yves Amala Ndeni, ça va. Deke Klubaba RP akoti, Henri a posé question: "Ouais, minduki bwena mpo bumba biso oh déjà, mais pour faire quoi?" Oh non, po boza. Donc si je comprends bien, bino boye tournage à Nzonzi sans autorisation à président? Non, c'était pas ça, puisque je me souviens que non, omoni Tito Fandi, c'était vers 9h. Le premier arrivé, c'était Jacques. Moi, je suis arrivé le deuxième, troisième eza Oxygène. Toluka sozozwa basite na Viaza, site wana so tourna ngo bapaka lingomba te. Wana ezala nini ya plan mo boye, bainvitaka Fiton Saisa ya kojouer akuzu. Moi sikoyo site wana tosi toyebani déjà. Tato sikoyo mpo tokota boye buru to là, nayebaka te moto abenga Phénomène. So eza Phénomène moto abenga Didier Nta to Didier Nta moto abenga Phénomène, je ne sais pas. Phénomène alobi boye wana, Didier Nta producteur moto aexpliqué biso que non, j'aimerais que non, tout le monde soit là, mais sauf Oxygène. Boyebi bana poto bazala bango na secret te. Bien alobi: "Non, je viens d'avoir Esobe au téléphone, il m'a dit que non, je peux prendre tout le monde sauf toi." De moi na mai a bâti, rien à dire, c'est moi qui ai eu l'idée ya koloba: "Non, non, sois calme, hein. Yo moto oza metteur en scène, tema mise en scène eza epa na yo. Soki oza découragé, ça va pas tenir. Donc il faut à ce que tout ça, que yo ozala fort." Nga naloba nabi que non, sor oyo ekomela motu nyonso, akomeli biso awa, ozo comprendre, ekomela biso tout. C'est moi qui ai eu l'idée. Donc lokola Phénomène abengaki nde bino bose décidaki bolongwa? Te, todecidaki, todecidaki kolongwa te. Bon, selon producteur alobaki non, asenelaka Phénomène, mais coup de fil wana soki esalaki non, soki mosi Phénomène azalaki informé te, ocomprendre. Ntango aye boye, sikoyo ntango ebetami mwa genre kaka tofanda bapalin, tofanda bapalin mpo balobaki non, ti tokozonga, ti babenga biso. Esala ntango wana toke tosala Gora Gora. Bozeli appel te. Le roi, yo oyokaka te, bato nyonso bayebi Peter motu makasi. Peter azorespecte baproducteur te. Peter yango carrière nde komokufa likolo ya motu makasi. Après ozwi oinitie baninga nde boye olongwa, boye osala. Non, ça sont des préjugés. Nga na yo tosala epai ya Carlos Kubele, ozo comprendre. Peter, awa tobeta lisolo ya Peter Kilish. Awa nde toza na kati ya promo Congo Promo TV, tobeta lisolo ya Peter Kilish, tobeta lisolo na ngai te. Kati ya Congo Promo TV yango toloba mpe makambo eloba. Tu sais, des fois na regrette yango trop. Obi namona biso banzotengere, tokomona basongisongi ebele, basongisongi baza ebele. Il y a d'autres gens. Yango oyo osala ye motu makasi, oinitie baninga na ka impolitesse na yo, omemi baninga, bosali ya Gora, après boke na Gora, bokabwani. Eza te test ni impolitesse te. Eza problème que tala na absence ya Phénomène, moto azosimba synopsis ezalaka Oxygène, ozo comprendre. Eza idée te, toza bato so bakocele bobongo babiso oyo, ocomprendre, basimple acteur. Mais à l'époque, Oxygène azalaki chef à troupe, ocomprendre. Alors allez-y comprendre que non, so bakocele faux bon babiso oyo yango esalaki nini, bakobenga, faut koexécute baordre bapesi, ocomprendre. Donc ntango balobi bakobenga, il faut attendre à ce que bakobenga. Moi, je marche comme ça. So que non, tu m'appelles pas, moi je t'appelle, je vais respecter tes engagements et tes propos ou soit tes tenues, hein, bapropos tenir. Je ne veux plus t'appeler Dada jusqu'à ce que toi tu vas m'appeler. Ça, ce sont mes principes à moi. Ils m'ont dit que non, ils vont nous appeler. Babengai te. Babengai te. Yango bino bozalaki baimpatient, bolongwe, boke bosali ya Gora. Parce que parmi biso Ni menuisier, ni chanteur, ozo comprendre, ni comment dirais-je, briquetier. Toza ba artiste et comédien. Ce que nous faisons, c'est l'art. Surtout boma art kaka ndenge wana, il faut tokende koexprime yango kote mosusu te. So tokomi epa mwana mai boye, mwana mai akomi bayo bulantulu bulantulu, ah bulantulu, nga bulantulu azalaka te. Tout veut dire? Bulantulu, kende obeta tolo, kende oplan na yo. Donc tu bats ta culpa, je bats ma culpa, c'est oyo ya plan na nga te. Ce qui a fait que bokabwana lisusu na Oxygène? Ouais, c'est ça. Mais bokabwani na Oxygène, Peter oki osali 7 étoiles, 39 soleil. Ah, eleki kuta ata na télé te. Du coup ozongi, Peter, toke malembe. Du coup ozongi mamo epa Phénomène. C'est que depuis obandaki kozela appel ya Phénomène, ayaki kobengo après yango oyo ozongeli ye, ou bien omoni ke groupe nosali ezo évolue te, yango ozongi so epa Phénomène? Mais oyebi dada, kosala groupe eza mais sans faire te. Mo lelo mais apodi te na biso vérité. Liboso oyebaki? Non, qu'on se le dise, toza devant batéléspectateur na biso, balanda biso, ozo comprendre. Fadi, tala, tu vas faire une troupe, hein, eza chose facile te. Moni kokamba baesprit ya bato, hein, eza eloko ya jete. Déjà bapeti mosusu bana banchor. Peter Kilishi, sikoyo papa osundoli bana? Naexpliquer yo problème. Eza bapeti mosusu ba banchor. Donc anchor sikoyo aza na armée moko adirigaka na butu, bapere mpo boyeke yo oyo yo okokoka ye te. Donc moi na moi, so azotala boye, so otala mpe afonga, ofutela mpe ogangeli, atala mpe aboye. Donc afandi na samta ba, donc veut dire bajo nga na oyo nga na konzaka na butu, jo kuta aza te. Ocomprendre? Et puis eza bapetite mosusu, surtout vous les femmes, kocontrôler bino eza chose facile te. Ocomprendre? Mais nga azalaka toujours coordonnateur ya 39 soleil. Et puis ezalaka troupe théâtrale te, hein? Ezalaka compagnie théâtrale. Il faut nasala nini? Nasangisa banorme nyonso tu ya kosala compagnie. Ozo comprendre? Po ozo comprendre eloko yango etelema. Nazala nga pressé te, mais nazala prêt. Moninga, naza pressé na vie te, mais nazala prêt na ndenge age. Peter Kilishi, on continue, on continue avec l'ambiance. Hein. Tu vas dans Congo Promo TV.net. Babi à Raf Ngindu. Tala beti liso ya banchor, même caméra, même ça c'est Charlie Kangambala. Charlie Kangambala pembe asepeli, aseki. Bana mai atiki kama caméraman, atiki caméra mais aseki. Donc akepe na kiti pa. Donc Peter azalaki non prêté, si moi je comprends bien, azalaki non capable te ya kozala président. Po yo wana, Peter, toke malembe. Non, ki leadership ezali ko makila, dada. Yo oza nango na makila? Te, nga aza na 5 leadership. Okodirige nini? Non, nalobi propos ya nini? Moni oyo na kini poso obi ezali mpe po bientôt la nasa film moko, nasa film, nasala film. Banda oyo banda oyoka lisolo anti lelo. Film te, nasala film te. Film ezala projet. Nasala film Le Démon. Mo film wana, oyebi budget yango combien? 1 million d'euros. Mais je vous dis ce qui est vrai. Bon, supposons nabengisi dada en tant qu'actrice, nalongwe en tant que présentatrice émission oyo, nabengi en tant qu'actrice, so napesi omene nefisikama 25 000 balles, osepela te? Oyo bato mosusu baulu wana Angola, mais yo na kina otourne kaka, ozo comprendre? Mais Peter a raisonné, apesi 25 000 $, osepa te, osepela te. Mais bana poto bandanga baza, donc bato tu baza na besoin ya kofinancer masolo. Merci, merci beaucoup, Peter. Tozo continuer. Bato nyonso basenge bamona Peter, bamoni ye. Peter ozo répondre na baquestion nyonso oyo tozotuna. Sikoyo lelo ndenge okomi epai ya Esobe, ozongi libela ou bien te oye pour un temps, ou bien te Esobe abengaki yo mpo azali na faillite moko boye, amoni ke Peter aza capable, toke na malembe, yango abengi yo, ou bien te ozo intervenir kaka na pièce oyo, après ozonga oke korejoindre 39? Bon, personnellement, naza baambition na ngai fanza star planétaire. Ocomprendre? Star planétaire. Domoni na Hollywood wana, bato bakota na Hollywood wana basala kisi te. Lelo soit eza banigérien oyo bato basepelana na bango, ozo comprendre? Balaki biso na eloko te. Ozo comprendre? Donc si ya lelo gouvernement atie budget, ozo comprendre, toza makambo ebele ya kosala ndenge agie te. Donc avec mon président, hein, mon père oyo asalanga Phénomène, toza na ye nano. Eza neti na ndako, dada. Lelo so olongo epa mare na yo top, hein, okofutela. Lelo so ozwi mwa handicap moko boye, est-ce ozonga so epa mare te mpo ofanda kaka? Mpo aza mère na yo te, atiki oboya yo mpe te, aza mama na yo, ocomprendre? Donc comme phénomène, c'est mon père. Peu importe ce que tous les gens diront, je m'en fous de tout. Mais le problème est que non, visibilité, accrochage et puis vous comprendre na marqué. Donc ça veut dire wana oloba me lono sita yebi tokuta bango bacostume ya jersey, bana poto bayebi. Peter, oloba mingi, mais na nzonzi mpe omonana lisusu te. Nzonzi na biso monde asongisongi. Donc yo okimi nzonzi mpona songisongi? Songisongi, bambasu. Omoni nga ntina asala art na nga, bato bapresaka nga. Nazalaka ndenge bata, je suis naturel, je fais sans. C'est puisque eza passion na ngai mpe eza ya makila, ozo comprendre? Nasala recours na eloko mosusu te. Mais soki nalinga te, nakende kote mbo, ozo comprendre? Kende nafandi boye, lelo bafanda nga, baperdre nga to bana nga Preniche na Christophe baperdre nga, ocomprendre? Jamais. Donc lelo moni nzonzingi, producteur to akoya, naza genre baacteur oyo te bakende na kotoke porte pas ya producteur, jamais. Tellement que non, je connais mon métier, naza na kati nango et je m'y connais. Eza eloko moko to bati kopesanga na mokili oyo nakorendre nga tâche difficile, jamais. Donc Peter, yo ozoconfirme ke na nzonzi nkisi ezali? Oh dada, osa doute. Bamisusu, zela, bamisusu oyo tozwa na yo, tozwa nanu plan moko, zela te, s'il te plaît. Tozwaka Innocent Mowei, tozwa Innocent Mowei, tobeta. Yebisa ngai, baactrice combien oyo par rapport yo olakisa de quoi tu es capable, baleki nani? Tangela biso ata misato oyo oyebi. Wana promotion, promotion. Promotion te, tangela biso mpo baconfrère na yo na baninga no mosusu balobaka ke kisi ezalaka te. Mais yo lokola lelo olobi, Peter, toke malembe, lokola yo olobi ke oconfirmele biso kisi ezali, tangela biso. Pembe eza na ntango akoma bato te, eza na baacteur mosusu lelo bazwa baprivilège. Mais yo oyebi bango? Mikili, zela, toyebani te, toyebani batala, totala na batv awa na kini te. Yo na kini oza na eloko te, so oyebisanga nzozo kozala danze ndenge nini? Yo nde na kini ndenge oza danze, na nzondi mpe danger, seke wana kisi mpe. Te, nayebisi yo, mwana kungu pemba, makila kungu pemba, ntambolaka moto abandundu 200, père 100, mère 200, ocomprendre? Donc ngai menga kungu pemba, mwana funji mopepe gt, comprendre? Bagarere na ndenge ya gt, okoya wapi, outa wapi? Tosepela bango kaka ki ancienneté, boulot boye na terrain a international te, eloko eza te. Mais tellement keno bakende basukola bango, basala bango so makambo nini, yango esalaka kinano lelo basala danger. Ah, international boulot na kinao, totala na bachaîne te, qui fait quoi et qui est qui, qui fait quoi et qui est qui. Donc Peter, toke no malembe. Donc yo ozoconfirme ke bandeko no, baconfrère no, bandeko no, bacomédien mosusu oyo baa na poto yoka nanu Peter, malembe. Moi, écoutez, je Oyebi ke koganga no yango, baproducteur bangi ozwa yesu na nzonzingi te, ozoba, tu t'en fous. Naki naza na impact. Omoni émission, bato bakolanda, bafan na nga baolela nga na ndenge agite na baka vérité. Donc opréféré no théâtre king ke nzonzingi? Oh, na biso nasala film nzonzingi, 100 $, 200 $, j'en ai plus besoin. Na biso ke non, nini, naza nango projet ya film, projet 1 million d'euros, allez-y comprendre. Te, nazoloba film démon. Nasenga bafan na nga tout ya poto, ya awa, soki oza sur net, soki wapi, s'il s'agit de voter, allez-y comprendre qui est Peter Kilish, vous comprenez? International. Oh, nayebisa yo, bato ya bagwa baza na monde na biso, bato ya songisongi baza. Mpo na nini balingi kaka bango? Yo oyebi, nasala plan mare na bino, oyebi suite. Nayebi te soki ebima to ebima te, jete te te, boulot, boulot. Comprenez, bato nyonso balingaka Congo promotaka Peter ndenge azalaka. Peter, ngai nalingi oyo explique na bana poto boye, hein? Na comprend yo, oza clair par rapport a bamisusu bayaka na plateau, babangaka baninga. Peter, baninga na yo oyo baya na poto, yo ozoconfirme ke bazalaka na kisi de deux, bafille na bino ya théâtre, ozoconfirme ke bazalaka mobulu? Azoloba ngo mobulu te, nga bimaka makisi mobulu ezo engage bato na bango. Moninga mpe aza boye, eza bato mosusu batatanga de mobulu. Mobulu eza Yo, bato balobaka oza impoli, mobulu nao nayokana. Impolitesse yango yo nayebisa, omoni lelo so ozalaka impoli ndenge bato balobaka, mais jamais nga bokomona na président na Lisboy Fondation. Ocomprendre? Mais na banzonzingi yango, baproducteur babomi. Na biso songi songi. Natanga bakoma baza songi songi. Oui, voilà, voilà. Merci, merci beaucoup, Junior Diaso. Azolukela biso bic. Peter Abi aotanga bakombo. Bana poto, ba trésor baati. Raf Ngindo, avec tout le respect, mon boss. Nabengi bino tout bozala toujours branché. Hein, Dadi Wangi, René Kabasele de Bruxelles, ba Prince Toya, bino nyonso bokota. Ba Chico Mawatu bokota bino nyonso. Lelo Peter azobimisa vérité, azotangela biso ba malembe. Peter ozotangela biso lelo bakombo ya bato bazala na bakisi na théâtre. Kisi te, bato songi songi. Ah, Peter ochange. Ya kisi, oza besoin kisi, kisi wana prochainement. Lelo bato songi songi. Bato songi songi. Ça normal. Moi na monde na biso artistique, bato bazoboma baartiste epa baproducteur, moto ya liboso Modero. Oh, ya mibale? Nani oyo, nani, c'est qui là, oyo abetaka tonati ya bamongo boye na bozo bameta te, bozo bameta. Peter, ngai nayebi te, yo moto oyebi ba. Pakalowi, Pakalowi, ozwi Sundiata, ozo comprendre? Donc baza ebele, mais pour ne citer que ces trois là, je vous dis ce qui est vrai. Tala. Mibali baza basongisongi, basi baza basongisongi te? Basi mpe baza na bango. Mwa mibale ya basi. Wana basere nabesa bango baCV, mais bajo natangi kombo Pakalowi, Modero, Sundiata, bafo bato bana Kini, bana Poto, nayebisa bino, bana Angola, de partout au monde. Mo lelo topresta na bapièce neti bacarrosse wana oyo bapresta biso, bamasanga etiene ngwana nkoi na Lwanda, hein? Ozo comprendre? Ba qui présent qui a son nom me viendra, ozo comprendre? Na Lobito, etienne aza na Lobito, qui nazi silo na Lobito, oyo baémission na bino bolandaka, bamasala ngai qui Zoro Luzolo na Lwanda. Donc mwana Poto yaka yaka, ozo comprendre? Plan tosalaka na baduche masanga aza mikili nta diaboliza, ocomprendre? Nani mpo alakisa ko ngai nayebela baproducteur Modero, voire même biso oyebi biso ozala noyau ya Stargate. Lelo mpo ani Stargate makambo ezobima lisusu te. Bango biso yandi wana azwi bango, abengi bango, bake bakomo diaboliser. Eza nini? Eza art. Omoni art oyo tosalaka lelo, to bato moko te okofandaka boye ke non, bamonaka yo danse te. Il faut se laisser les relais. Moni lelo na babrésil ezobeta mawa, tomona ba Ronaldo, ba Ronaldinho. Lelo tomona banani, bapeti yango babetaki wana, nani, seki Neymar, on comprend? On se laisse les relais. Mo bapere na biso oyo, bavieux Masumu de Blinde, bapapa Kwedi, baelombe, banani, baprésident Cartouche, ozo comprendre? Soki basali mitema mabe, bamosusu bamosusu biso mosusu tobima te. À l'époque chaîne ezalaka moko, RTNT, RTNT te, c'est quoi, OZRT, ozo comprendre? Croyez-vous que nyonso lelo bavieux ebale mondial baza motema mabe, belombe balinga baya? So bapapa Kwedi bazalaka mabe, belombe balinga baya? Jamais. To bamasasi wana bali parti, tout le monde là. Mais monde na biso lekomi monde ya jalousie, gua jalousie. Ayebi étoile na yo, alinga abundisa yo, akende pa producteur, atie poison. À quoi sert? Qu'est-ce qu'ils ont de spécial? Tofanda mpe na bakini yango, totalanaka boye te, tolobaka vérité. Qu'est-ce qu'ils ont de spécial? Baya eloko te. Wana eza Peter Kilish, moto aoloba Congo Promo eza wana te. Eza mpo na ngai. Et puis nalobi yango, Modero, nani, Sundiata, qui est nani oyo, qui Mpakalowi, bachange bacomportement na bango, ozo comprendre? Baa bandeko nokoka oluka bango mpe bosolola. Non, Pakalowi na bete main libre boye na Bandal de Blaise afanda wana, Miami, petite sœur nanga afanda wana boye na bato mosusu bapesanga mbote par rapport à place tosalaka na betanga bi ozoloba komona mpo botonganga na nsima onga te, atangi bamosusu, vous comprenez? Tala lelo a oko koapparaître na biloko nyonso tu na mikili te, bakobaye yo, ozo comprendre? Na Congo on a des talents, donc bato babesa biso monde art bango wana. Donc eza mpo na se faire voir te, hein, be mpo na nini te. Mais toloba moni baproducteur bacomprenaka, hein, na naza en temps, naza attente te. Mona biso oza bapolyvalent, bamona biso mosusu aspect moko, mais na bakino awa bapesa biso kokangaka. Bamasa mosusu tobeta bango bakina, bakokaka te. Bayebi de quoi nous sommes capables, comprendre. Donc moni, monde art eza monde oyo nazoloba mais des fois il faut savoir se passer des relais. Tozalaka bien. Moni, Banigérien badomine biso mpo na nini? Dada songo azosala film, natali non, mpo film nanga esimba, il faut que j'appelle tel, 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 tel mpo ezala bien. Mais lelo koma bato mosusu omona bacan, bana Lemba, bana nini oyo, bana nini oyo te. Carlos aza mwana Njili kubele, mais lelo tobimiseli bango ye, bango babebisa ti lelo groupe Star Gate. Mwa mosusu esalema eza te. Donc entre temps na fanda boye, nakoma déranger banikoleta ta mpo na kati ya nini ya comment dirais-je, na Rome okoma bengama ya eza ndenge nini. So producteur batya ye, bakoti ye baconseil ya mabe, aoya ndenge nini? Peter, bando osala nzonzi, hein? Souvenir ni ya bien oza na kati ya nzonzi? Mpo lelo ndenge façon yo ozolobela baninga na tokoma omona aondima ne kutu salaire azwa ne te, mais batia ete mosusu na affiche, bamisusu baoke baobetela baproducteur baporte mpo bayamba bango na bafilm. Mais yo ndenge olobi, c'est comme si yo sedonaka nango te. En plus, souvenir nini ozogarde ya malamu? Souvenir eza babonne relation na retenant oyo na garda na bato ya mikili, neti kozwa ba Nicoleta Tampo, bapeti na ngai Alice Mbang, ozo comprendre. Donc baza bato basoutenaka ngai. Lelo kozala na problème babi yango, bato mi bakomona kaka matériel. Eza matériel te. Eza mosusu akopoto conseil mo boye oyo ede na vino mobimba. Eza mosusu mpe akopoto mwa finance mo boye ode na likambo moko boye. Mosusu mpe akoya boye na matériel mosusu, mwa cheche, mwa nini boye na boye, ozo comprendre. Mais po toza nango monde na biso, ocomprendre. Donc ngai alobaka boye: moni, bandeko oyo bazomipesa banzonzingi, bapesi na bango yeri eloko te te, baza baartiste te, comprendre. Aza artiste te. Mpo ngai naloba, pour donner film nasala, nasali na Major Bisadidi, ekimelo ecartonna temps normal, hein? Mais nakenda su epai ya Major Bisadidi te. Mpo na nini? Mpona bato basongisongi wana, ocomprendre. Bakenda boye telema moko mosi na basynopsis. So balobi, babengi yo: "O dada, ya kojouer to Peter ya kojouer." Soki Peter ajoue, nga na kojouer te. Oh, groupe yango ya yo, yo moto ozwaka vision wana, ozo comprendre. De ce pourquoi wana non, bazo koavancer te, le recule toujours. Or so toza ensemble, on est soudé, ozo comprendre, tovivre na cohésion, art na biso okende de l'avant. Tala biso za baartiste lelo, Banigérien, soki Baivoirien baye kozwa monopole ya art bo batala série ya Mwana Nsusu ezorégner, hein? Mwana Nsusu na groupe Salongo, Banigérien bazalaka wapi? Baivoirien bazalaka wapi? Ocomprendre. À l'époque, hein, pièce kana épisode moko etekama 4000 et quelques de 4700 quelques dollars. Moi je sais plus le cas. Petit moko boye amoni kaka no azali danse. Ngai so batali ngai na irsi peshanga, naleki irsi to naleki Fatu so nini, aleki na TV kaka boye, rien comme masa producteur so basala nini. Donc c'est ce qui tue l'art. Or que là, faut batika ngo na baartiste, on comprendre, faut batika ngo na baartiste. Merci beaucoup na Peter, merci beaucoup. Nayebi ete bana poto tu, bana Ngola, bato nyonso bazalaki branché, baza de cité. Peter, bafani no baotala yo, mwa liloba na bafani no na mwa conseil ndambu na bandeko no baartiste. Olobi ya basongisongi, baoyo baza na bakisi, yo nde oyebi bakombo na bango. Mwa conseil mwa moke lokwa tanke bandeko na yo na un mot na bafani no nyonso baotala. Donc pour tous mes fans, je dirais que non, je vous aime bien. Bino mpe kolinganga nga trop, naza ya bino, bino boza yanga. Soki demande bino kotia baproducteur, bomona nga na bafilm nyonso osala, mais puis nakodecevoir bino te. Naza vraiment artiste complet na ndenge ya jeu te, et puis na ndenge ya blague te. Rôle tout bakopesa ngai, naza capable ya koassume yango. Nakosenga na bamasa oyo baza ya songisongi, oyo natangi bakombo na bino awa, bochange mode de vie. Art ebanda epai na bino te, ebanda na Grèce, ocomprendre. Donc biso kaka à partir ya père Bifalo na bave takinga te, okozwa yango généalogie wana to elandi ti biso tokomba artiste. Bosakampare na baproducteur te, bokasa te baproducteur yango, botekisa bango so baproduit na bango te. Mpo na nini? Bilongo na bino eleki trop, bamona bino trop. Donc rien à dire. D'où il faut moi équilibre. So mona moto aza bon à apporter pierre na ye, eza neti na construction, ozo comprendre. Tozalaka, toza na bamaçon, toza na baaide maçon, toza na bacharpentier, tout tout tina bato bakotole, bato basala badécor na ndako. Ndako ekoma stable et puis confortable, et puis moto afanda à l'aise et puis tranquille. Neti tofandi awa na place na biso awa, ozo comprendre, hein? Na espace code. Non, 18, 18 bar 20. Toza toza biso mosika te, bana Njili, toza nga na Njili awa na layiki 3, donc 18 20, donc yango wana. Donc te, mwa numéro ya contact eza 081 553 153 48 68. So bofanda bino tranquille. Donc biso na bacamarade na biso tozwi temps mpe akovisite place oyo bosante keno kitoko ya kosamba eza te. Mo basalutation, numéro no ya telefone na bato nyonso batala. Bon, nombre na nga téléphone mpe eza utilisé, ezalaka otie code ya mboka 84 72 72 734, 84 72 72 734. À part wana, ozwi 080, otie code 89 510 98 58. Wana soki obengi ngai moko, donc ngai naza nga na bureau te, ngai mona yamba bafone na ngai, donc naza nga moko. Donc napesi mbote na baoyo ya ngai Beti Sinda, eloli na maintenance wana, bato yanga Allemagne, sans oublier, hein, son excellence Ako Mangala na Irlande, Jackson Mangala na Londres, Popol Mukelenge ya yo, yango oyo le Panthère Noir Giva Mar de Bodina. Nazozela avec patience de voir nayo badédicace ya oncle Peter Kilishi, hein? 48 heures, autrement dit le porte bonheur eza na kati. Natala bapeti na ngai ya Sudaf, Esther, Kintunu, baza ebele. Donc ba Olivier Kipulu, comment dire, ba Fanny Smith Wanga, nefe na ngai, boza ebele, betiene ngba na nkoi, bazoro luzolo, papa eza nali na na Angola. Donc je suis le cœur avec vous. Nasepeli na sir, eza dernière fois te mpo bozwa ngai na www Congo Promo TV Net. Donc naza ya bino à chaque fois que non Dada International aza besoin na ngai, nakozalaka wana. Mais sans oublier oyo natangi nanu, bato songisongi. Mais prochain épisode pour volume 2 eza bafaux petite, bapetite ya songisongi, batakisi na kotanga bango, bana bango rien eloko te, mais kisi na bango bamona badanse. Mais on est là, on est ensemble, y a pas de souci. Je vous aime bien, ya bino yo international. Merci. Merci beaucoup bana poto. Merci na Peter Kilish na nde répondre na invitation na biso. Nayebi ete bato nyonso bazalaki branché, baza de cité. Nayebi ete boza osepela, bokontinue osepela, akozala kaka ozonga lisusu mpona kotangela biso bato ya bakisi na bato ya banini. Napesa merci ebele na Raf Ngindu, napesi merci. Mais boss na ngai, fo napesa mbote. Oh, mon boss, j'ai oublié Raf Ngindu, grand prêtre, baprêtre tala kaka tokomi na net vraiment, hein? Donc Congo Promo TV na net, donc yo bainitiative boye ezala te. Donc émergence yango toluka yango oyo bato poto bacomprendre. Omoni na Njili bakondima te place boye ezalaka, mais mikolo oyo kimbuta na biso bana poto bwaka vacance na Kini, nayebi so Kini elengi oyo wapi na bakermesse efungwama. Ah non, rien à dire. Merci, merci, merci beaucoup à Dadi Wangi na kata Paris, Trésor Bahati, babi Trésor Bahati, le roi Hiroshima, hein, le roi Hiroshima Junior Diaso, abi ba bambote ebele ebele, Mavala Moyemba. Ya disque mikolo Shida Ibuna, gt Ibuna bashida. Ah, Peter Klishi yeyo eh, tetalaka Shida Ibuna fi ya disque, ocomprendre? Donc ya kosamba eza te. Shida e Patricia Losase, d'accord, on est ensemble, pas de souci. Napesi mbote na Maavala Moyema, Sida Bilele, Facile Agare ya Charlie Malula, René Kabasele, nabosani yo te, Prince to ya 007, Chico Mawatu, Pidel Nganga na kata Dallas, vie na nga moko. On est toujours de cœur. Bye, on se retrouve à la prochaine. Congo Promo TV, votre chaîne multimédia sur YouTube. Restez branchés.